nsiku kansi babwa mana lutomeno mazaya nzambi bokale moizi uvene minsiku kadi muntu inzambi ubie muntu azali nzambe imaja nzambe obuti mwana wana azali kaka yotata nzambe alubie teto sala muntu nalolenge na bisu banatangu wana muntu azali nzambe kasi tokumiiba kate tangu nyoso oke okay, kubumba na olingi kusala likambo ya mabe ozali kutala ipai na ipai kasi yo moko ozali nzambe ozali kutala kati susu nani soko ozali kukima elungi ya muninga na yo pamba te olingi obebisa kasi yo moko ozali nzambe donc mama tata toyiba malamu ete ezali resurrection ya bisu tokufaki na masumu tokumaki musika na nzambe na ntina na bolingo na ye lelo tomonani nde tozali bato naoki tata bansima na ntina na mpasi na ntina na maladi na ntina na bitumba na ntina na kukufa ya solo tochia mabondele makasi makamo mususu nzambe ya bumbi yango soko biso bantu tukokaka kumona maoyo makoya lobi maoyo makoya nasuka na santa ubye maoyo makoya na bambula miza na kanisi na ibite pamba te dikamu na dikambu ikuzalaka na tangu na yango tochia mabolo na biso na mabeli tobonde la makasi biso tokoti na mubumu wa sika ezali le 1er janvier kaka tena biso na kati na lingumba pwana tina na lingumba na biso tokoti na mubumu wa sika le 6 avril 1921 le 6 avril 1986 ezali mikolo mingi donc biso tozalaka bato te kasi nzambe aukili biso mawa akumisi biso ndenge biso tozali mama tata mundimi obengami chrétien très bien kasi mibeko balubi ete koboma te yo oke koboma mundimi na yo wapi okamati mwindo yango obumbu yango wapi yo moko ozali nzambe orke nzambe alubaki ete oyo akopanza makila na mutu makila wana makutangama na mutu na ye donc yo ozali nzambe obandi kopanzaka makila nzambe asali yango na image donc obomi ndeko na yo nzambe obomi ye na musuni mulimu na ye ejungi esika tokulungwaka bamama batata ezali resurrection totambola malamu tozala na biso na esengo tokalaiki esi bamama batata kadi katokalako to bantuko tusonga vobetu tubaminkwikizi ah, je suis kimbangise 100% tambola na mibeko ah, je suis catholique 100% oui bakomandema yango kaka kasi zala mutu na mibeko kuna na bakatholike balobi te akoboma mutu ezali très bien pamba te batangaka bele na mukana wa nzambe kuna bandeko na biso ba protestant bango mpe balobi koboma mutu ezali mabe donc mundimi azali mwinda donc totambola malamu tolakisi ete solo tolingi nzambe na biso tookisa nzambe na biso soni te bele na bijali na biso tokolakisa ye tolingaka ye soko tokolingaka ye na monoko bolingo na biso ya lukuta
kasi sokoto kusalaka ndenge lingiye banda tangwana tola kisibo lingu ya solo cheka teta tanzambe nkole yezu yili musantu abate la bisu akumisa bisu na le 6 avril 1987 kwa teto ibete ya solo nzambe na bisu azali abundi ibisi itumba soko boyotene pasi toka ni sabaninga epai na epai pasi zali mukili mozale malamu kasi bisu neto kumabi nsi yangani ya mbote kasi bitu bantu tuna bambi tukikitula twakala bambote mpasifo nsi